Voilà. Bango baloba ya wata sila e. Tika baloba ya wata sila e. Asila te ake kusila na dome. Asila te ake kusila de na dome. Kindoki. Tika tolila lela ya wata sila e. Bango baloba ya wata sila e. Asila nde ake kusila na dome. Asila nde ake kusila na dome. Kindo kitobololo tabalala. Lili wata ye. Lili mpiaka e. Lili mpiaka e. Lili mpiaka e. Lilimpia kai watampia kai lilimpia kai lilimpia ka moto na tembe akoya kinase moto na tembe akoya kinase mebidosha moto na tembe autoroute akoya kinase moto na tembe akoya kinase picho pacho moto na tembe akoya kinase magila verte moto na tembe akoya kinase moto na tembe il est tombé par terre quelqu'un de orgueil il est tombé par terre ah Jérémie Yoka côté kuna fils mania belili ba bébé Mbote na bino nyonso bandeko bolanda ngai mbote partout vous êtes na monde entier ero bokoute la vidéo en tout cas lelo toza na esengo parce que parole moko eloba ça fête pas pendant que ça brûle chez les voisins. Nous fête pendant que ça brûle chez les voisins. Nous on est en train de fêter pendant que les voisins sont en train de brûler. Voisin tembe boma ye tembe voisin na ebisaki bino l'autre fois voisin kokaki te ebisaki bino aza mutu na tembe ami côté le studio ami côté la studio pour la bino ke tembe na ye eza tembe ami côté le studio ami yembeli ye moko na sina melama yokapa na yokaka moto te biso tembe na ndako na biso na yokaka moto te esina melama yokapa na melama yokapa aujourd'hui voilà les mayokapa là où il t'a mené tu es en train de déambuler en l'air esprit envoûté. Merci bandeko na ebsibino lelo eza jour ya sengo tolobaki tovandi kimia tozozela parce que biso toyaka kaka place oyo bato bazolela place oyo bato bazosepela te. Les gens ont payé des billets malgré ndambo ya bato me basepeli kaka te. Mbote na bino nyonso bato tubolanda biso ve nanga pasha bora na melana no mo eloko via pasha bora tindaki abwaki eloko moko ekotaki virement bancaire ekotaki déjà pasha bora na kati Hollande ou melana kitama mongongo pona za na kanda te. Oh Jérémie ayimba biso na 5 assiers na bandal na doula tondo yimba nzembo ya maître Pedos lisolo banda Pedos bana ya Pedos kombo ya fiere lisolo banda Pedos bana ya Pedos lisolo banda Pedos bana ya akobeta akoseka azana kandate Pedos akobeta akoseka azana kandate wata kobeta azeshiwe azana kandape akobeta akweshiwe azana kandape. Oh! Je vous dis, le malheur des uns fait le bonheur des autres, comme nous. Le malheur des autres, et ça le bonheur nabiso. On est libre de parler, on est libre parce que nous tous on a vu avec nos yeux là. Les deux yeux là, il était là, je le vis là. Ah.
Bande konangai na vanditsa mo staff lelo nde ezala kaka master nangai Hervé Nzinga, le docteur Hervé Nzinga yayo yango wana umela kin Paris dans asala un hôpital na Kinshasa, ça un hôpital na Poto. Docteur Nzinga na Peshombote Hervé, sans oublier les Lucas Songo Kaskas, je te salue Yannick Chimbombo, Rock Matompi, ba master nangai ba voma banza, bientôt sans oublier Esther Malonda, maman sociale. Malonda ski. Et la maman de Matika Songo de Laetitia Kouya. Mémé ya Edgar Kasongo Kibula, Mémé ya Eliam Kasongo, ba mbote yango wana, sans oublier grâce Lubamba Mobutu Gaga, bino nyonso borolanda na kobosa na te picho pacho sota likonko na Norvège ba olia, ba omela, ba osepela, na sima nango ba remercier Nzambe. Tala ndenge bali mutu angando ba bosala mukila, bazulu fotika na bango, picho pacho sota likonko na Norvège, dom na Lille. Dom, soki de nini parler de sport, ko dindisa ngo na mai. Wo, kabase le koya. Alali. Fais dodo, mon ami dodo. Hérite fait dodo. Il rêve dodo. Il rêve le Wera. Il rêve le Fali. Il rêve de faire, mais lui-même est dodo. Fais dodo. Non, bien limpia capianga. Não compatir. Nandeko. Não compatir, Nandeko. L'Ilpiaka. En tout cas, félicitations à toi, L'Ilpiaka. Tu as osé, mais tu es bourré, toujours retiré dans l'Ilpiaka des martyrs qui te suivent. Nako Matalwa Ansuluzolo. Les martyrs qui te suivent, qui te tirent, les Belgiques qui te tirent toujours dans les piaka. C'est dans les piaka qu'on reconnaît des vrais amis, comme nous. On vient te soutenir pour l'Olympiaka, on t'encourage pour l'Olympiaka. Non, on a bandité. Vandisa staff, Maggie la Verte, depuis Angleterre, sans oublier, venant Didio comme de Birmingham, Yanga ya Kati. Yayo Angoana, Michel Mbongo, allemand de Bundes, Wumela, Nangone Nayo, Papi Kabakirikou, toujours mon anate, na ebité, sans oublier Amédée Makendi, Poutine, Moutunangai, Yassandra Maya, Maman Kanga Nyonso, sans oublier aussi celui qu'on appelle les chapitres des plaines de grâce. Blaise Mouchi, na Péché Mbote Yayo Angoana, sans oublier DJ Patrick, DJ Pat Love, DJ Wakangi, secteur Wakangi Maramboto, Paris, province, pas DJ Pat Love, mon pote, dedans Oumela. Merci beaucoup, Bandeko Bolanda Bicho. Je pense que l'Obé Zalaki, samedi, Zalaki, la match, il y a finale RDC contre Paris. Parce qu'on a vu que Paris Emeli RDC pour un moment il a fait la honte de la musique congolaise, la honte vraiment sincèrement depuis que la musique a commencé en Europe. Il est le premier monsieur qui a fait la honte de la musique congolaise. C'est Likoko Wata, les Tiki Wata, Montesali, Sony Obisonio Sotomoni Nabino. Mais pour continuer, Bozela, Bozeloko. Voilà, bon retour à vous, bon retour dans Bandeko Nyonso Baolanda Biso. En tout cas, merci à vous. Partout vous êtes en train de suivre Matika Songo. Dès que le baki to ça la analyse na motema malamu na ndenge ya mabete to expliquer bino ba biso to zwa ki temps ya Rolanda la concert de près ou de loin. On a vu comment ça s'est passé, on a vu l'entrée de l'artiste musicien, comment les gens entrent aussi. Nakati ya Dom Wana. Neto Monaki, Bisonabino, mais on va en parler. Moni, Nebalo Baranavi, Mato et les Garamoututi. Mato et les Garamoututi. Ceux qui Mato et l'appel les Garamoututi pour Bandao Yokate. Il y a un moment à ressort à la paix.
azana guna ye mazana mabe na ye moko boy mabe ya lapin déjà première mabe na ye bazoka lapin ya mwasi te na lapin ya mobali batiaka bango kasi moko non batiaka bango na ndako moko te bakabolaka bango po mabe ya lapin toyebi soki azwi mwasi jusqu'à la mort bakabolaka bango mais oyo ya biso tokomomona moto na biso c'est comme si kiteti eleki trop musique ya teti esimbaka te. On était là nous tous biso na bino tolandelaki makambo oyo de près ou de loin ndenge producteur alobaki naïba reporter concert va changer date parce qu'il n'y avait pas vente de billets. Tout le monde a qui discussion, il y a un producteur et commis, le producteur et l'amba moko bobala sa producteur que azana mukandate, producteur azana la compte bancaire te, mais avant bokende na producteur wana, avant producteur azwa salle wana, o bokende ki visite na producteur na ba chroniqueur o bazala ki wana ba chronifuati. Certains, pas tout. Bazala ki wana ba accompagner ki bino le producteur était là, vous étiez d'accord avec lui. Parce que avant beaucoup m'a déjà un niveau représenté biso salle c'est que bo yokanaki bo silanaki contrat marambo tout vous avez signé tout était dans le bon. Maintenant allez-y visiter la salle. Tant beaucoup ni na visiter salle to moni producteur a moni ma bezo ya na musika. Producteur a moni la team ezaka na 45 fanatiques. À mon billetterie, ils ont trop long. C'était tout changé, tout poussa. Mon ton atemba non. À coup fan atembe. À ça mais là ma yoga pas. Donc et aussi m'a jamais yakobe takaka. Tirement un producteur, nous tous on avait écouté, on a vu. Papa le producteur lui a bloqué. Le producteur a bloqué. A vu charge na ye moko sangani na balikopa na ye ndenge za kaka. A vu charge na ye. Yemoko amitié. Tovandi personnellement moi, je dis c'est que moi je vu au natalaki na landi na osala l'analyse na ndenge na ngai na façon na nga. Artiste musicien na biso, il a continué Nanzela na son producteur au lieu de faire la promotion Yemoko personnel parce que charge d'ailleurs tant au rubeta et simbi teneng simbi ante to seka yo to seka ba musicien na oti parce que ba musicien na to zela pe bango ko ba comme ba président ya ba mouvement na bango se bache mabeto libaya mo to se peut-être to seka bango mais lui il faisait que passer dans des missions pour parler des ferrés, pour parler des Fabregas, pour critiquer, pour donner les bourgmestres les noms. Yango moni boya na ibsa bino wata ibsa bourgmestre fongola TikTok bourgmestre kangi TikTok na ibsa yo na ndenge mabe na concert no jour na teku dans bourgmestre kangi TikTok na nzembo shomi na nebimi ko tout metala live tala ba challenge o ba osali lango déjà. Bourgmestre benga ki ana yebisa ya fongo la TikTok. ACD, atikela ata moi place, ata moi ya concert na yo ata moi place exact. Continuez notre analyse. On va se baser trop on a concert il y a samedi, il y a Dom où ils ont parlé du sport. On a vu l'artiste après de passer dans beaucoup de émissions pour critiquer toujours ses amis. Yemonko Aubeta CTT na makambo na ye. Article la charge na ba communicateur na ye, to na ba porte-parole na ye, ba le kaka entre-temps bango moko on a vu aujourd'hui que mon frère qui est mon pote Dadi Mola, omoni ba rouge na ndako lu ba boteki wana. Omoni résultat na moto ba ndebso ba rouge na za place boteki te. Yo ba ndako chatembo, omoni résultat. Tu as mené l'artiste, dans de bêtises na buzoba. Toi tu es mon frère Oyebi. Mais awa isa analyse. Donc kabala te tous afani. Tala le place artiste à Keipo. Na ye mon copain artiste.
il fallait les kata na TV à démentir le bata biloko o dadi mola lobaki ke ba rouge wana ezani inga ça le loko morte pour na loba bandeko ba rouge wana eza ba place etika libole ka bosomba peut-être voix na yo na ya batu na yo eza différent peut-être ya yo linga ganga makasi koleka ya batu na yo mais yo bando la kisabiso kara ba vidéo na ba master na yo ozo la kisabiso ba vidéo ozo tambola na yo ozo la kisabiso ba vidéo o yo mona kipo ocha batu ba mona yo zo kanzo za promotion o kozo sa promotion te na ba kata ba vidéo et puis toi tu avais une consœur qui était sérieux ou ezaki na les autres jouer na carrière na yo. Mais tu laissais des gens, des chroniqueurs, va poser des questions. Il y a battu mon sous va poser des questions sur basé dans ma cambono, il y a billet stratégie na yo comment tu vas faire pas ni parce que billet ça boy. Vous bazo poser des questions va billet aux autres dans dada mais il y a ba combo il y a bateau sur le temps. Voilà les résultats. Voilà les résultats. Donc moi personnellement nazo loba nazo kota ba si j'ai bino bo sang sakara or aux parti na azui. Moi personnellement je suis déçu. Na salle wana tu as ridiculisé la salle que Weranson avait joué pour son premier concert en Europe. Parler des sports. Au bisonio se tikala mo monoko. Na bato à maison mère tant aux qui na ba discussion entre BCB Jambanini tandis donne de la palais des sports Michel Morota beta na palais des sports congolais. Donc quoi yola la na ngolo baki a baloban kuna mutuna na beta tena kende kuna ta ne Emilio. Emilio likolo yoka en voulant au risque de tout perdre. Tala lelo perdona kiyo au perdona qui charisme au père de naba fanatique mususu pe banda ochela mutema. Donc pour moi Héritier Watanabe courage, tu es un jeune très courageux mais quand même courage on peut faut total la limite ni to OK non. Courage on faut total la nazana courage oui. Mais courage on faut na accompagner on a ni za ba place mususu na courage pe bomisa biso. Le rosa courageux bina okota a mon kota a ke sugelo mabe. Obimio bandolela. Na kota a ke sugelo mabe. Obimio bandolela. Lelo oyo biso stomoni ce qui s'est passé hier. Héritier Watanabe quand il est venu en Europe avec ses musiciens. Première répétition on a vu de Lobesso, de Roi David, de Bercy. Héritier Watanabe lo on est ici la raté. Bisonyo stoyebi oza fanatique ya JB ya makila na mutema mais Weranson na bimisa yo. Que tu dois du respect. Ozara toujours naïe. Mais lo on est ici la raté ça la carrière na yo yo moko sans que ça toujours lié na wenge. Na yo on a yib ça rabato que orchestre na yo opération Dragon. Et cette deuxième équipe, il y a maison mère. Deuxième équipe, il y a maison mère de la forêt Zoara Ayo à Tchokuna comme stagiaire. Il y a le roi pasteur Mukuna. En église, il y a bandal où il y a maison mère. Mais il y a une cellule. Il y a une cellule, il y a une ACK, il y a une Ngiringiri, il y a une cellule, il y a une ACK. Dans la cellule partout na ba communion sur ça Kinshasa. Donc ils ont la team et sa cellule ya maison mère qui est dirigée par le président Weranson, qui est encadré plutôt par le président Weranson, père spirituel, et dirigé par Héritier Watanabe, le pasteur titulaire numéro 1. Parce que ça se voit. Les lots européens, ça fait une sonne raison. Les lots européens, ça a raison. On a dit que scène musicale, les acquis ramdaton dit ça qui ont bondima quitté. On a dit une opération Dragon, Yemoko le père spirituel à Yaki. La dernière minute, on a qui be l'autre monde be, on a qui ba Sankara, et ça qui renforce.
pour humiliation ezalate na première cop. Vincent a bêtisié, a tondisié, a pessé minda. Nous avons remarqué dans deux choses. Chargeur ezangaki et puis batterie ba peselaki batterie ezalaki bien ti. Batterie ya mwinda na yango bozo mona chargeur mial de son depuis azwaki azobisa bango bakozwa bazozwa te. Yango bozo mona chargeur pile ezosimba te bazomeka na batelefone bato mosusu tout ça ça tient pas. Donc héritier Watanabe cesse d'être lié toujours na wenge. Tant Vincent na ye atondisi yo to monaki. To lobi abat baboni biso mabe, o lobi bon na osé Belgique. Résultat à Belgique, même résultat d'aujourd'hui. Sans wira. Tangela ngai bat o babima maison mère, bakenda basalia tout basatacha toujours jusqu'aujourd'hui. La maison mère, ko beng sarawira, ko beng sarba misha maison mère ou banani. Fabregas par force, il y a invité, il y a visa bazo quitté. Tout ça là, il a invité chez le Scrum. Et puis depuis qu'il a invité parce que Bando Bimsa dit que bon mi balé. C'est tout à fait normal. Héritier Wata, vous êtes toujours lié na maison mère. Wata vandi atali abi Vincent et le quoi azate na joué nani. Ozula biso le beso, roi David. Bercy tozala na ba na poto awa na Emile Rota lekio. Babeta na jonga na nyonso. Apport na bango na concert on ngozani. En soi toi-même. Parce que déjà batu na nyonso bazala nsima. Ba soliste, ba drummer, ba chanteur, majorité ce sont des maisons mères. Majorité ya batu tout wana beta na bango bazala ba maison mère. Yo moko sikoyo. Yo moko sikoyo tango ya dans mwana olobi bon. Le quoi on a bien ça Vincent et bato bayi na ngai ke Vincent na mtatondi saki na ko éviter pena no batute. Na michano nga moko. Mateo comprendre que moi micha yo moko ezakite parce que tu sais de quoi tu es incapable de faire quelque chose toi-même sans que ou associé batawenge. Yango ton na psara bino boloba ah betara ba concert na Kinshasa ya ba 300 ba 500 na psa bino invitation tambole kezongi. Bon moni sort nango awa na poto invitation pe sa maraté. Awa na poto invitation pe sa maraté. Voilà. Héritier Watanabe ou Salamagi Lobi Ponayo, en tout cas, c'est la honte de la musique congolaise. Et puis aujourd'hui, on a compris que aux locaux, les autres comprennent yo aux locaux. Aux locaux les lots, tu comprends yo. Chaque atterrissage na yo 2 fois au Bima château Gare du Nord, tout château rouge il a plein à craquer. Bato batamboli biso wa Gare du Nord tombé Héritier Watanabe plein ba mindele ba bimisa ba kamba téléphone ba filmer tout monaki mais wapi bango na dom.
Wapi bato wana bazaki na Gare du Nord. Parce que nombre bato bazaki na Gare du Nord wana. So bayaki kuna na parler des sports na yo. Bamso yanga batika libanda. Sold out ya niveau des gars. Ma guichet fermé na ndenga zaïre. Bato yanga batika la libanda. Bato yanga bazala souti. Plein craqué bato yo yambao. Na Gare du Nord, on a vu na ba Château Rouge, on a vu biso nyonso. Mais bato wana wata bazaki api po basomba ba billet na. Ils étaient où les gens là qui sont venus là-bas pour ceux qui te recueillir, te prendre là-bas, bazaki wapi. Pour ba y na salle. Wata il faut changer ba communicateur na yo. Il faut changer, ils sont toujours locaux. Ils sont toujours, on dirait, aux organisation, quoi. Donc, aux professionnalisme, dans ma cambologne, qui professionnel, les athées. Toujours, aux an chèque. Toujours, tu as quelque chose à faire. Mais il y a parce que nous sortie médiatique. Yango lelo yo batu ba confirmer Thomas Louaka, je connais le Congo. Tu es toujours au milieu ya kati ya wenge. So moni kozo kokate. Koka sonité zonga maison mère kendo zo suku. Baloba en français reculer pour mieux sauter. Reculer pour mieux sauter. Reculer pour mieux sauter, mon frère. Scène musicale, Gare du Nord plein. Arrivé dans il y a d'hommes, Gare du Nord plein. Mais où étaient ces gens-là, les jours-là, les samedis? Bazaki wapi. Où étaient ces gens-là? Donc, ceux qui battent là, Bazaki, c'est que ça, nombre autre monde, les nombre bateaux, bayamba qui ont la Gare du Nord. Parce que sur 7500 dans ce salon, tu as fait que 1500. Et puis, toko sanate. Boya ko changer maloba te pour boire 2 cas maloba boloba na biso. Nde boya ko sa biso émission. Autant abandaki batu baki nan te metan avant to commencer ko batu bakota ki ebele. To tondaki et tondaki. Ote wata batu bazaki libanda banda ozela bakota tango ya ko mata tango ya matinde batu bakota ki obomona kena zaki ba image na yo bandeli bazo monter bazo sangisa ba image to linga kambona te parce que oyo vraiment ko iza ko sati oyo iza ko bambate oyo iza mama kuluto na mpiaka iloba ngondo mbolino leader mama kuluto na mpiaka avant to ya na domo on avant na koma na domo on parce qu'on va clôturer par là. Eza mama kulutu na mpiaka. Yango moni 2 fois dans la vie qui t'était foutu à rater. On a vu nous tous comment tu critiques Ferrego là. Mon coca critiquer Fali. Tu n'as pas ça qu'au devoir à domicile. Et sur le cas na TV, le bas m'a bien Fali, le bas m'a bien Ferré. Autant en concernant non Baya. Effectivement, tu savais pas que ba Warrior ba on doit soutenir yo. Na début. So yiba qui moi je t'informe. Les Warriors te soutenaient en début, mais tant que zo mutuna libandi pakistanais. O invité et ça na batu muso ba sombe ba biende na boy na 10 Warriors na vanda na bango. Ba ina ba bieno ba yete. 10 Warriors na ibi bango na tanga ba komo na bango te bazana ba bieno mais ba yete parce que ba mona ki mutuna libandi. Ba moni pakistanais Robin Mundibu baboy koya donc au fingi ferré au kezo Robinho pour kanisi que parce que Robinho na ba bangone so bata wenye au jour Robinho pour o cha invité na okante Robinho yemo azana na ba fanatique te musique na ba bina rango oui faut retenir quelque chose bato bazo bina musique na ezate que ba fanatique na net Robinho azana ba fanatique te Robinho azana ba fanatique te bato to bina rande musique na ye na ba feti to sepela kana yango po sala pe succès mais ye moko ya ba fanatique bo Robinho asukoli
alati aye na concert atie libaya 1 euro ata ya pamba na kwa lupango na biso bato baoya te aza na bafanatique te eloko esali yo bozoba nayebaki te oinvitaki bango na dernière minute mpo omonake billetterie na yo ebouge toni mpo aire mo bokangaki aire mo bofungoli on a vu Francis Dibaya kotambola lokola azoba excusez-moi mon frère na bite koza zoba kotambola lokola mutu moko boyi. Donc Francis azali na souci osala plein, voilà le mot qui convient. Francis atamboli azaki na souci eloko simba akendo bamba na bajonga mabe masala nga Fredi Akimbe na Edi Akimbe bamonaki ye et pas beaucoup ta pongo so wa paso bamba ba affiche azo teka na ba billet musu na maboko mais bato kosomba nde bazalaki te. Donc what pour ton information otikali chroniqueur lokola biso to bando sepela na yo na émission na lokuta na solo to kondima kaka parce que ozosala musala moko na biso yoko to sala kango bien to reposer question moka moki mo développer yango zulinga ta ngana komika na basu question na ozoka na maloba na obimisa. Donc aujourd'hui Watanabe azana 2 fois to primer lelo. Première prime naïe de mérite, Watanabe il est devenu chroniqueur musical na TV. Bobeta maboko place Rosalie. Bakolo ba sepeli bo commenter. Ba wario ope ba sepeli commenter. Ba to ba sepeli bo commenter, bo excusez. On a un monde au tchabo, voilà. Tout ça, on a évité qu'on ait bon monde pour. Voilà. On a évité son nom, on a moins de. Tout ça, tabou. Donc, Watanabe, chroniqueur. Et puis aujourd'hui, il faut bien comprendre à partir d'aujourd'hui comment il y a jeune talent comme Lili Mpiaka. Lili Mpiaka, félicitations. Na onyo so sali pona biso. Opesi biso o tozaki nango posa. Pour votre information, je lis. À partir d'aujourd'hui, on a écrit ceci. Félicitations, musiciens à Château Rouge, na Gare du Nord, au héritier Watanabe. Ozana interdiction. À partir d'aujourd'hui, Wata, Ozana interdiction il y a 5 ans. Il y a Robeta na sol européen. 5 ans, Robeta sous na sol européen, T. Tu l'as fait la honte de la musique congolaise. Tu nous as ridiculisés. Tu nous as abandonnés. Tu nous as montré que tu n'es pas capable de réussir cette salle-là. Et bon, la terre à 2000. Interdiction à yo, pendant 5 ans, on t'interdit. Et puis, troisième chose, à partir d'aujourd'hui, la team Wata Ekiti na 3e division. Une minute de silence pour le malheur, pour la team Wata. Place sur Bozali, tout le monde va chapeau. Une minute de silence. Merci beaucoup. Tu as descendu à 3e division. 3e division, interdiction, il y a Robeta na sol européen. Héritier Wata.
nazotiela bino video moko to voice moko ya mutu na biso azaki na préparation ya kokende mais azwaki tante aza Gaulois toyoka makambo oyo alobi epi to kende mbango to clôturer. Écoutons-nous tous. Émission ama casse na makambo yango batikeli yo concert beta papa Piaka était au rendez-vous. Je vous jure, ce gars-là, c'est un homme à féliciter. Piaka était au rendez-vous. Et puis, ce gars-là, c'est un homme à féliciter. En tout cas, on le félicite. On continue. Déjà, la palmarès, ça va concerner on a déjà moko ya Belgique. Ouais, Belgique, wana, on a ango. Ata akaka o la scène musicale. Siko to côté siko na Dôme de Paris, soki Dôme de Paris. Obeti mama na Piaka ko sana. A passa na ebike mutu ba wotala lo ba lo ngata li bomu nene nazaraka pe li bomu ke lo la yo. Mais fike a Jésus ko la faut changer pour kala malamu ezala raté. Ah ouais. Pour na Piaka na yende c'est bon. La sepeli na. Ah oui. Même sur le long on la bien. Ah oui. Na memelo ra radio. Ndule na yo lelo donc le na ndora ndule na yo. Concert là anniversaire donc ben sika entre des amis quoi to vanda na biso na yembe la bino non non. Ce jeune homme il est courageux hein. Mais la semaine la fête à notre likolo hein. Ya on tike la mo biso to ke na ngo ING arena. O biso to ya siko mo bondo le 7. Zongalo ga chewera no. Comme un moment comme compliqué hein. À passant, na lati bien. Mais là les siga oketa. Atemi ga na ta la baka. C'est le bien de Vidal. Laisao Muturaga bubinga ila otake ya biloko bola ete à passant à lati bien. Atemi na ekana balabala lati pe bien. Vous allez avec Sabino. Nature bino epola nazala pe gentil quand même, nazala pe gentil. Bon mon ya passant hein, na lati pe bien hein. Bon mon yewana. Yewana. Mtaoto loba ona auto tchela bino yewana. Donc comme on le dit héritier Watanabe s'est encouragé to momo na bampia ke komi na ba courage. L'Impiaka a été au rendez-vous. Courage Yampiaka na monati. Héritier au souffrir. Tala ba privation nyonso on a privé yo. O bato ba lobby. On a suspendu pendant 5 ans. Et puis orchestre on a quitté la 3e division. Donc au commis le corps orchestre en Takimona. Akutu na rotanga na nga batute. O alekio o asem na boy na nataka na yo. Tomona ki poupa fali tala concert lobby. Samedi qui toko so wapi. Junolia qui je te salue. Concert et bétamine Afrique mende bétamine na poto lumière son habillement spectacle tout carré. Mais yo ma rappelé bota là-bas vidéo oyo na oche la bino ezala te bato ba yebisa biso que ndenge bomoni wana bato bakotaki bozangi Piaka toyebi entrée na yo okotaki na 21h49 ou 50. Donc 21h49 50 je suis au podium. Nazo ya sikoyo pour expliquer bino maransi totala mawa oyo ezalaki wana totala malili oyo ezalaki wana totala ti côté ba DJ bazaki likolo ti tango lo beso zo bwaka bato bazaka te po ba yo la tango elamba te omoni 23h to kata 23h30 na 23h déjà ça qui plein te ti lo beso zo bwaka déjà to koma ba 23h bato bazala ite
Robin a comment forcé kutu bato ba yemba. Et puis Robin yo paye yo ata yo, Robin nous a encouragé. Rebika wata paza aki mutu na yo Robin nous a encouragé. Robin a taba courage à bon za raté. Ba doser belé na concert à bato wata sepela nete maboye kande koloba. A sepela nete maboye koloba. Et aux autres doser c'est ba drummer, aux autres doser c'est ba instrumentiste, on dit orchestre na o do leader aux possession ya podium. Wata linga bon terre, keba na concert na royete. Ah ouais, keba na concert na royete. Alinga ne bongote. Alinga ne bongote. Suivez d'abord quelques images et puis toujours on a to traiter sikoyo concert sikoyo concert na kati. Et bon tout ça. Voilà. Je pense que vous avez vu les images. Il y a l'Olympiaka. Vraiment automatiquement, je vous dis la vérité, je ne suis pas un hypocrite là. Je suis content. Parce que quelquefois dans la vie, mon oncle soit l'équipe, il faut que tu aies un abakoko, ça bon pose au maïli. Faut au maïli. Tout quand tu as un consort. Ngana bandi consort, place ma musicien, naïba au biemba, ba au bina. Premièrement, attaque chant, maîtrise, il y a podium et zara quitté. Dans son sni. Bazaki frustré. Bazaki abattu. Bazaki na assiette na bangote. Banda kopé ça le meilleur na bangote na ba danse. Parce que quelque part, ba concert na biso et c'est un peu courage mon public est allé belé. Et surtout dans la salle locale à la Dôme de Paris. Dans ça, les âmes ne sont pas qui cela veut dire écho, il y a son et bando ça retour. Bando commande les ara aux winda comment que fouté là. Là ils ont envie de gagner. Ah, ils ont c'est le ah. Mais c'est le que c'est pas ça qu'hier. Il c'est pas ça qu'hier. Bah musicien baraki na assiette na bangote. Tous les musiciens, les chanteurs et les instrumentistes. Bazaki na assiette na bangote. Ngakutu pati ambrazo nani wana.